Bonjour, bonsoir, ça dépend heure ekokutela bino. Avant kobanda émission na biso topesaka merci na Seigneur, tomoni susu mokolo ya lelo. J'espère bozomona miniature wana. Miniature wana eza the best, eza Sila Bisalu Beka Pomba scène. Bango totie bango na miniature wana na émission na biso, bango nde tozolobelela bandeko na nga. Ba kuku oye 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 maboko likolo mpona mam Sisila, respect na mama na biso. Babakuku, botala mokolo ya lelo, surprise nini susu oyo mam Sisila asali the best. Lelo eza jour ya anniversaire ya the best, abotamaki lelo, akomi bebe. Bibele babotamaki na ye le même jour bakufi, bibele bavandaki na ye baza te, bibele balia na ye, bamela na ye, bamoni mpe mokolo ya lelo te. Me Nzambe alola na bolingo na ye abombeli biso the best, amoni susu mokolo ya lelo, abakisi un plus na vie ya the best. Fo topesa Nzambe merci. Babakuku, boza bana bolingo, bafani ya the best, bose manifeste na video oyo, na émission oyo, tosouhaite ensemble joyeux anniversaire, parce que nga Cuisine Yaniki TV na bino nazalaka mutu ya esengo. Nga Cuisine Yaniki TV na bino naza mutu ya esengo, mutu ya amour, lokola mama na biso Sila alakisaka biso toujours tozala même moral, même esprit, toujours ensemble. Yango bomoni namemeli bino émission ya the best na mokolo ya lelo. Mam Sisila, Nzambe apambola yo. Mam Sisila, azala kaka yo. Mam Sisila, Nzambe amema yo na badimension ya koleka, parce que oyo ozosala kati ya bana na yo, nulle part ailleurs, seulement na kati ya SB nde makambo. Mama azalaka nde boye, mama azalaka nde boye, mama akabolaka te, me mama asangisaka. Botala lelo, lelo eza anniversaire ya the best. Botala surprise nini mams asali the best. Quelle enveloppe! Wuu, mams umela! Joyeux anniversaire de la part à Cuisine Yannick TV, the best. Joyeux anniversaire, que le bon Dieu te protège. Umela, Nzambe amema yo na badimension mosusu akoleka. Nzambe asalela yo oyo nanu esalami te, me Nzambe alola asalela yo naki bonzambe na yo, atondisa yo lisusu na dimension mosusu ya sagesse, ya intelligence, ya discernement. Amema yo lisusu na baniveau mosusu akoleka. Omona bana, bana, bana nayoka vra ti na ti. Nzambe alola abombelela biso yo, Nzambe alola aprotege yo na makila ya Jésus Christ, abatela yo. Lelo eza jour na yo, tozomela bachampagne mpo na the best a na Paris, tozomela bachampagne, tozolia bantaba, bangulu, ekendaka bongo, parce que aza mwana mama na biso Sila. Tozosepela toujours ensemble, bandeko nanga, de près de loin, ndenge ezalaka ezosala nga plaisir, plaisir. Bandeko na nga, bokoki kozwa idée te ya boye nde Cuisine Yaniki TV alingaka mpo na biso. Erataka te, erataka te. SB toujours likolo, même moral, même esprit. Babakuku oye oye oye, toujours maboko likolo mpona mam Sisila, respect. Ye nde mama na biso. Hey, zuwa te, kanda te, ye nde mama na biso. Nayebisaka bino, mama azalaka kaka moko. Star na kati ya RDC eza Sila Bisalu Bekane, ye nde star ya solo. Linda Cote, oui, international. Bino moko bozoyoka, bozomona, endimami likolo na se, likolo na se elobi amen. Ekendaka bongo. Botala Mishu Mbembele ndenge abwakami, ndenge azosopa bachampagne. Botala Gatibi SB eza liko. Bandeko na ngai, eza ya koyinda. Nakoki komema baimage oyo te par rapport akwa bino boyebi ndenge nini internet ekendaka. Naomemeli bino kaka borjo, boyeba nde makambo yango ezokende. Botala Normina Alicias, boyindisaka mabe. Bandeko na ngai oyo, boyindisaka mabe. 4 oka vraiment 4 filles de mama Sila Bisalu. Hey! Normi. Naomi chou, Alicia si chou, Michou chou, Linda chou, eh, cuisine ya Niki chou, ezalaka nde bongo eh, biso famille ya ba chou, Sila Bisalu chou, Sila chou, wana nde mama na biso bino mo boyebi ke mama azalaka camarade na bana ya basi ekendaka nde bongo zuwa te tension c'est bon debese champagne yango tozopanza na paris mpo na yo oza na famille ya monene oyoka vraiment famille ya babacook monde entier mpo na debese champagne ezofongwama mpo na ye nzambe abombela biso yo nzambe amema yo na badimension mosusu ya koleka babakuku bose manifeste mpo na the best mwa batesto mwa bacode ndenge kaka ekendaka eh, esalaka bien tosepelisa moko na biso ndeko na biso ya mobali noko ya bana tata leki leki yaya maesta ekendaka bongo lelo eza journée tozosepela toujours ensemble joyeux anniversaire joyeux anniversaire Joyeux anniversaire the best. Joyeux anniversaire. Ouh, mbotama elamu the best. Bo comprendre cuisine ya Niki TV nayembaka kaka boye. Oh cuisine ya Niki TV vona ezalaka ndeni vona nge ezalaka kaka boye bomesana nga. Boyebi nga bomesana na nga kaka ndenge ezalaka puvu bozoyoka oyo nazoloba eza ndenge nzambe moko akela nga voi na nga ezalaka kaka boye nayeba na mpe koyemba te joyeux anniversaire joyeux anniversaire joyeux anniversaire de best joyeux anniversaire Mbotama elamu, mbotama elamu, mbotama elamu the best, mbotama elamu. Ezalaka nde boye biso babakuku bana bolingo bana respect bana botosi okaka education eza na kati ya sb oyoka respect hey, mams bravo bravo mams de nous hey, wana mama na biso nalela force na bisalo nalela trop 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 yo moko oyebi cuisine yanik nalingaka o na mosala na yo nalingaka yo na ndenge kaka nzambe asala yo surtout na baprière sans oublier mam sisila ye nde mama na biso eh, babakuki ezalaka bongo telema esengo etondi cuisine ya ndenge na bino akotaka na ye ti na kati ya esengo bino mo boyebi bocomprendre nga eh, ezalaka kaka bongo bino mo boyebi kaka mama ndenge azalaka na bana ne ekeka bongo oyo namemelaki bino na mokolo ya lelo bandeko na nga kaka yango mama mami elongo oncle des abakouk natasha Mama Cecile, mama Fifi, mama Belinda, mama Sandrine, tellement babakuku boza ebele, Kachi Okonda wetu tellement babakuku boza ebele chez la Fayulu na kati ya Genève, Niclette Malanga, boza ebele, boza tellement ebele bandeko na ngai nalela bino ya trop oyo namemelaki bino na mokolo ya lelo kaka yango. Que Dieu vous bénisse à la prochaine. Bye.